le Dieu des armées, que nous demandons toujours notre pardon, que nous demandons toujours notre connaissance, que nous demandons toujours notre valeur en toi, car tu es la première valeur du monde. Nous te remercions, nous te sanctifions pour tout objectif qui nous rende, qui nous vienne à nous. Tu es en contrôle et que tu prends tout contrôle de tout objectif, de toute chose qui vient de part et d'autre part. Seigneur, vous êtes le seul qui connaît la vérité, vous êtes le seul qui prend soin de toutes notre possibilités. Au nom de Jésus-Christ, nous t'implorons la victoire. Nous t'implorons car la main de Dieu est venue sur la terre, la main qui se découvre, la main qui est la main de Dieu, la main qui est la personnalité de Dieu. Aujourd'hui, la main de Dieu est affranchie, la vérité a fait découverte, la vérité dans le monde entier. Aujourd'hui, c'est notre joie. Aujourd'hui, c'est notre liberté. Aujourd'hui, c'est notre droit de l'homme. Aujourd'hui, la parole a vaincu. La parole a manifesté son existence de sa majesté. Depuis le commencement, la parole a rendu grâce à l'Éternel qui est lui-même la parole. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, Père de l'éternité, j'ai déclaré le décret. L'Éternel m'a dit, tu es mon fils, je t'ai engendré aujourd'hui. Eli, Eli, lamata sabani. Il n'y a que toi, le Dieu des armées, le Dieu d'Israël, qui est Emmanuel, le Père Tout-Puissant. Nous vivons en toi, Seigneur, ouvre les portes, ouvre des chemins que nous ne pouvons pas manifester, mais en toi seul, nous manifestons toutes les portes que nous voulons entrer et sortir. Nous sommes dans la voie de l'éternité. Nous vivons maintenant la royauté qui est le règne parfait de Jésus-Christ sur la terre de vivants. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, il n'y a que toi qui es le géant, le grand. La position du monde, ce n'est que toi, comme tu l'as toujours dit. Je suis venu sur Emmanuel de planter une autorité. Il n'y a qu'une autorité maintenant. Il n'y aura plus des autorités. Il n'y aura plus les autorités sur la terre. Il n'y a que maintenant l'autorité de Jésus-Christ qui est descendue sur Emmanuel. Maintenant, on ne voit pas Emmanuel, on ne voit pas Jésus-Christ, ce n'est qu'en esprit et en vérité. Mais tout le monde verra Emmanuel en espace et sur la terre de vivants. Nous vivrons Emmanuel, qui est le même Jésus-Christ de Nazareth, qui a dit, je reviendrai reconstruire la tente de David. Il n'a pas dit, l'Esprit viendra reconstruire la tente de David. Il a dit, je reviendrai, sa personnalité de revenu sur la terre. Et nous en sommes dans la vérité de la parole. Nous en sommes dans l'amour de la parole de l'Éternel. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, nous brisons toute attaque satanique, démoniaque, des bêtes, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, in the name of Jesus. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, en réalité, en vérité, Jésus-Christ demeure notre Sauveur. Par la puissance de la croix, par l'autorité suprême élevée de la croix, sanctifiée, et le sang pur de Dieu, que tu nous as porté, qui a la valeur au-dessus de tous, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, la seule élevée autorité est venue et affranchie, est venue pour remonter le peuple de Dieu, pour enlever la captivité, pour détrôner le système babylonien, détrôner le pouvoir de l'instabilité au sein des enfants de l'Éternel. Que l'Israël soit aujourd'hui remonté, soit complètement le monopole du monde au Congo, Israël, royaume de Jésus-Christ sur la terre des vivants. Par l'autorité suprême encore, nous levons notre voix en disant Amen. Kimbona Yesu. Amen, amen, amen. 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 Bon, message auto zana on tanga nano titre na biso malamu, titre auto yenango lelo ezali Nzambe au nom de Jésus-Christ, Nzambe alobi bete ezali moke eloko nini tokozwa na bete. Bete ezali moke eloko nini tokozwa na bete. Bete ezali nini boyoka
vérité. C'est ça, un message na biso lelo. Mais na kati ya message oyo, tokoyoka message mususu oyo liko manifester. Totala ndenge Nzambe azolobela biso. Kitoko na yo, Hosanna, Alléluia, Hosanna. Kembo na Hosanna, Kembo na Emmanuel David Rinzeza, le roi des rois. Kembo na gloria na likolo, Kembo na gloria na mabele na ndaku ya David. Kembo na Yesu, amen. Amen. Kembo, kembo na Yesu, kembo, kembo na Yesu, Hosanna, Hallelujah. Ah, kembo, kembo na Yesu, kembo, kembo na Yesu, yeah. Kembo, kembo na Yesu. Alléluia, Hosanna, Hosanna, bolingo kembo, kembo na Yesu. Kembo, kembo na Yesu. Kembo, kembo na Yesu. Alléluia, Hosanna, Hosanna, bolingo kembo, kembo na Yesu. Kembo, kembo na Yesu, kembo, kembo na Yesu, bolingo etondi na mokili ya Yesu, kembo, kembo na Yesu, kembo, kembo na Yesu, kembo, kembo na Yesu, Hosanna na belelio. Yahweh, kembo, kembo na Yesu bolingo. Kembo, kembo na Yesu, yeah. Kembo, kembo na Yesu. Toyambio na Emmanuel, Yahweh nanga, le roi des rois, aye na ye. Le roi des rois, aïe, Jésus, le roi des rois, Jésus. Toyambio na bolingo ya Yesu, le roi des rois, tofukamelio bolingo. Le roi des rois, tofukamelio papa, le roi des rois, toyambio na kombo ya Emmanuel. Yahweh, kembo, kembo na Yesu, kembo, kembo na Yesu, kembo, kembo na Yesu, Hosanna, Alleluia. Kembo na Yesu. Alléluia. Kembo na Yesu. Amen. Kembo na Nzambe, papa. Shalom, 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 shalom. Shalom. Na ndenge tosololi, Alléluia, na ndenge tosololi situation na ekozonga parce que eza na biloko epuis lisusu ke awa Nzambe alobi naza na date le 19 juin oyo nalobaki te, mais je répète ça encore. Royaume ezali bolingo ya Nzambe. Tango royaume eza bolingo ya Nzambe, Nzambe ye moko aza bolingo. Nzambe ye moko aza makambo na ye oyo toyebi oyo Nzambe aza nani. Toleki wana Nzambe alobi na Elinzeza au nom de Jésus, yo ozali mwana na ngai ya liboso na mokili. Tokumisaki Nzambe kembo na Yesu bolingo Nzambe. Tozo répéter oyo tolobaki. Lundi le 20 juin 2022 à 15h25, Nzambe ayopesa biso message oyo toza nango lelo oyo munene. Donc message oyo totunaki ba question ba mama na biso ba répondre ba question wana. Donc ezali
bête ezali moke eloko nini tokozwa na bête ezali moke eloko nini tokozwa na bête tomeya kosala yango korevoir yango na batradition tomonaki bête eza rien alors mais ntango tozomona bête nani akopesa biso bête aza nani mpona nzambe alobi to na continue nzambe alobi na continue mpo bozwi temps mingi mpo tozela bête azali oyo towuti totanga na papa bakana atangeli biso paster na biso atangeli biso qui est bête totangaki yango na apocalypse papa nga namoni répétele biso apocalypse 13 kobanda na verset 1 ti na verset 4. Amen papa. Amen. Ngai moko mpe nazwa yango. Je lis au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Apocalypse 13, du 1er verset au 4e verset. Je lis au nom de Jésus. Pardonnez-moi. Et il se tint sur la table, sur le sable de la mer. Puis je vis monter de la mer une bête qui avait 10 cornes et 7 têtes, et sur ses cornes 10 diadèmes, et sur ses têtes des noms de blasphème. La bête que je vis était semblable à un léopard. Ses pieds étaient comme ceux d'un ours, et sa gueule comme une gueule de lion. Le dragon nous donna sa puissance et son trône et une grande autorité. Et je vis l'une de ses têtes comme blessée à mort, mais sa blessure mortelle fut guérie. Et toute la terre était dans l'admiration derrière la bête. Et ils adorèrent le dragon parce qu'il avait donné l'autorité à la bête. Ils adorèrent la bête en disant, qui est semblable à la bête et qui peut combattre contre elle? Amen. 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 Répétez phrase sur Kotangi wana papa, s'il te plaît. Alléluia. Je répète au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Et ils adorèrent le dragon parce qu'il avait donné l'autorité à la bête. Ils adorèrent la bête en disant, qui est semblable à la bête et qui peut combattre contre elle? Amen. Et petit amen. Kembona Yesu. Ozomona awa nzamba zorobela biso na Bible awa au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Et il s'éteint sur les sables de la mer. Puis je vis monter de la mer une bête qui avait 10 cornes et 7 têtes. 10 cornes elingi koloba 10 royaumes. Donc cornes ezolakisa biso royaume. 10 cornes ezolakisa biso royaume. Oyo ye amonaki il s'éteint sur le sable de la mer, atelami na sable de la mer. Puis je vis monter de la mer une tête qui avait 10 cornes. Amoni mutu et cette tête, mutu wana eza na 10 cornes, 10 royaumes, et puis eza soso na 7 mitu. Et sur ces cornes, na ba corne wana, ba royaume wana, 10 diadèmes. Donc 10 diadèmes eza ba division qui a royaume. Et sur ces têtes, des noms de blasphème. Na ba tête wana eza na ba blasphème oyo eza ko sepelisa nzambe te. Blasphème eza oyo baza koloba na kombo ya nzambe
mais ce n'est pas ça. Blasphème ezali oyo ezali contraire ya Nzambe, ozo blasphémer Nzambe. Nana kopesa biso blasphème na sens mosusu. Oyo amoni ke akoki ko comprendre yango. Bon, na l'équipe, pour tout ça, na problème de temps. La bête que je vis était semblable à un léopard. Nyama oya monaki, bête oya monaki, azalokola, léopard. Ses pieds étaient comme ceux d'un ours. Makolo na yese ki lokola makolo ya ours, to yebi ours. Et sa queue comme une queue de lion. Donc, sa gueule et sa gueule comme une gueule de lion. Vous connaissez que le col il y a lion. Le dragon lui donna sa puissance. Le dragon a pessillé Betouana, puissance naïe. Et son trône est une grande autorité. A PCP Bokondi a trône na autorité yamunene. Je vis l'une de ses têtes, Moko Yami, Moko, parmi mitunaye comme blessé à mort. Donc, mutu moko ezalaki ya kozoka lokola kufa, mais sa blessure mortelle fut guérie. Pota na ye ya kokufa ebikaki. Et toute la terre était dans l'admiration derrière la bête. Pona nini, pota o ezalaki na mutunaye ezalaki pota kumemaye na liwa, mais comment qui guérit. Donc, c'est qu'on appelle le miracle. Donc, le miracle, wana, et wuti na dragon, na bête, wana, et ça là qui est à la guéri, mais c'est tromper seulement les yeux des gens. C'est tromper seulement. Donc, et ça là que batuba admirer na mabele, parce que tête, on est de là qui guérit. Donc, ça, c'est ce qu'on appelle le miracle. Osomona, on a continué. Natangi 2, ce qu'on a fait dans 3, le dragon lui donnant la puissance. Ok. Et je vis l'une de ces bêtes comme blessée. Bon, on a c'est dans lobby. Dans lobby déjà. Na 4. Et ils adorèrent le dragon. Babandi ko adorer dragon. Bandani badoraka dragon, ce que vous voyez bien. Oh, badoraka dragon et utaka mingi na kota Chine. Tout le monde qui a un symbole, il y a nyoka na ba sende ya ba minu comme ça. Tout ça vivre en haut. Donc ezo sala force ya dragon na mukilo. Sokota le Chine ba contaminer na makamba ngeli sokota le dragon asa forme ya ngeli. Moi to le baba blom so ça était pour tant les facteurs. On a répété en haut, et ils adoraient les dragons parce qu'il avait donné l'autorité à la bête. Parce que la personne qui a autorité na bête. Donc, dragon, dans un moutuya na bango. Ils adoraient la bête, bazaïkoui, quoi adorer bête, en disant, bazoloba, qui est semblable à la bête et qui peut combattre contre elle. Nani oyo akokani na bête. Nani oyo azali semblable. Qui est semblable à la bête, à la bête et qui peut combattre contre elle. O azali semblable. Nana koki ko contradire, ko combattre ye. Nyama wana kondi bête. Ya nous sommes na prophétie na biso. Ezoloba likambo ya bête. Prophétie ezoloba wapi nazonga na prophétie. Bête ezali moke eloko nini tokozwa na bête. Nzambe a réduire ndenge na monaki. A commisé scorpion moke. Scorpion a juste scorpion a kotise na mulangi. Mulangi ko ya do mulangi siko a koti na kati. Bon, nzamba solo balanga awa emprisonnement ya bête batu babana ko vivre ngo nzamba solo balanga sikoyo yende akokoma soni ya libela
nzamba lobi te koloba boye te. Akozala soni te parce que akozala emprisonnement oza sosoni nini. Mais mokili ekovivre ye ke eza na prison po bato baza na liberté. C'est ça eloko nzamba alingi nde naloba. Naloba te kakozala soni alobela non. Nzamba yebi ntango mosusu akokanga akofongola ye pe boyebi 1000 ans après akofongola ye. Osomona. Donc on a monaki ya liboso scorpion aye muke nzamba kodisi na mulangi. On a moni lelo tozo solona papa Elonga apôtre Elonga na yebisaki ye akoko pe ko témoigner bino. Nazomona loboko ya gauche ya droite te ya gauche ya nzambe. Sakanga ki ye deja. Azana kati dira na pesa lokola. Omoni lokola nani oyo mulangi yo. Na chango boyeti. Ezana kati. Kutu loboko na ngezo mona mais tala loboko munene. Donc scorpion teme amonani puku. Souris. Nazomona bino lelo bosoko lobate boza fatigué bendenge. Amen, papa. On Amen. Amen, papa. Tosoyo kayo. Nazopesa bino message oyo nzambe na biso. Avant papa na biso Emmanuel akita na mabele. Nzambe alobi kokende nano kuna te ozozonga nsima so ndenge nini. Donc akomi souris puku na kati ya loboko ya nzambe mutu na yo asakangamaki deja. Donc azokoka lisusu te asakangamaki. Yango na nzambe azoloba à ce moment la fin du temps nzambe azoloba nini mpona nini tozokende epai ya pete oyo aza na ye moke oyo aza na ye rien na tradition mosusu il est rien. Moke parce que soso komi moke bakangi yo oza deja na boloko oza rien tu n'es rien maintenant. Force esili ndenge totangi na Bible oyo nzambe azoloba bete eza nani eza dragon ya imbo na Yesu dragon oyebi nzambe aloba na nga nayebisa bino lelo nakolobaka moke ntango na seri moko na bimaka ndako nakolala na hotel me boyebaki te 4 personnes kaka bayebaki. Naza kozwa nabimaki mpo na dragon te me ntango nange nazonga nzambe ayebisi nga oningo zonga kuna okolala na dragon nabi me nakolala na nga ta na biro awa abi okolala na dragon. Si nayebisaki bino komba wana soki na chambre na ngai nayebisaki bino Emmanuel azoloba oyebiki tozolala na dragon ale totumba tofrape na mbeto nyoka serpent po akomaka mpe serpent achangeaka mpe azwaka baforme akokozwa ligorodo awa na porte na nga namonaki ligorodo etelami wana siko nga mpe natelami kaka nazotala ye boye vis-à-vis na ndoto te na vision te dona otali kaka boye siko na biloboko kaka oyo efrapaka yango nde moto ekozwa ye nasalaki eloko te naswi kaka loboko na tourne kaka natie na position ezalaki me ndenge apumbukaki na epai akendeki nayebi susu te asaute puissance ya loboko oyo eza somo tro ozomona akimi ngambi okimi kaka loboko otali kaka boye okina yo ozomona nkembo na Yesu nde nzambe lolalakisi biso papa na ngai papa na bino pe nzambe na bino pe alakisi ke aza deja na kati ya loboko aza muke epi na forme na forme ya puku boyebi ke bapuku wana bazalaka na sorcellerie mingi oyebi ke puku sorcier azwaka image na ye trop banyao ezala meme bambwa faut faire attention bazwaka baimage na bango mais eza na bambwa mosusu badetektaka basorcier bademo bambwa mosusu oyo bazalaka na mayele wana ozomona ngai mbwa moko azala baza detektaka nge ke naza ro sokomoni ngai okoyamba nga ozomona donc puku akomi zoba pour bien parler zoba mayele ya koyiba eza lisusu te maintenant ebisa bino jusqu'aujourd'hui bato bazokende kosassocie
na dragon oyo azali bête ti lelo yango wana le débat na nanga oyo balobi batémoigner mama Emmanuel mpona zota mingi te bête mpona nini nzambe apesi biso mission apesi biso vision oyo elingi oloba nini donc mama donc oloba mpona mona eloko wana esala supe donc c'est bien toza bien mama Emmanuel pesa biso Amen, papa. Amen. nzambe alobeli biso amen. Nzambe alobeli biso parce que lokola aza nzambe ayebi azomona mitema na biso azomona na pensée na biso ke tozokima royaume esika vérité ezali esika liloba ya solo ezali tozozongisa kaka makanisi na biso na église oyo ezali conduit na serpent oyo azali représenté na dragon donc le diable. C'est pourquoi nzambe ayebisi biso ke tozonga kuna te parce que aza mokie aza na eloko ya kopesa biso te tokangama na royaume mpo nde royaume esika yesu azali na royaume tokozwa nyonso mais soki tozongi nsima epai ya satana kuna le diable la bête aza na eloko moko te mpo aza déjà emprisonné. Amen, papa. Amen. Kimbo na Yesu. Tukisiko na mama Ingracia. Apôtre Ingracia. Fais sa réponse. Amen, papa, merci. Voilà, ngai nabakisaki na oyo mama Emmanuel alobaki, nabaki te nzambe ayoki mawa. Yango alobi apesa biso message oyo po afungola biso miso. Amen. Alléluia. Amen, ma fille bien-aimée. Nzambe ayoki mawa po ndenge bana na ye bazobima. Presse leki trop. Nalobia yo ye na royaume eza na ba catégorie belé mutu na mutazo na royaume. Bamsu bazoya pona ngeli bamsu bazoya pona pouvoir à Congo, bamsu bazoya pona ba maladie, makambo belé. Nzamba tuna ki Salomon. Eloko neno lingi na pesa yo. Osa komi roi déjà reine les bandits. Yebisanga na pesa yo. Salomon ba pesa nga intelligence na sagesse pona diriger peuple na yo. Arbe senga eloko msiteka ko pesa nga. Senga yi sagesse. Bon nga pena ko pesa yo mbongo oyo mutu moko te na saison yo. Azana mbongo wana. Donc omoni asenga ki est important. Donc mutu na mutu azana likambu na ye oyo ye azo senga na nzambe soka côté na royaume. Maintenant yebisa bino bo tester déjà nzambe trop. Bo zupe ba réponse. Na bino batu na mutu ayaki na vision na ye eza mabete. 3/4 ya batu baye na royaume baye pona Congo. Parce que Congo nde a délivrance au royaume. Congo nde a un monopole ya Israël pour le royaume. Le royaume ya Yesu et où tana ekité la kina Congo. Yesu na bunzambe tanga moni sami na mokili. Yo kanisa sali makambwa. Asala wana Congo. Asala wana mboka mindele te. Yamona nde mingi ba ye na royaume pour le Congo. Parce que Congo est Jésus-Christ. Ce que yo kanisa ka Congo ya mabele. Yeba bien oye na Congo oyo azali nzambe po Congo azali nzambe. Bon, Congo a Jésus-Christ makila na ye eza na ba Congolais nyonso oyo kolobaki nani aza na makila ya Yesu te tombola musapi lobaki ngana aza na makila ya Jésus te yo moko omi dissoudre donc kombo na yo na liste ya bomoi ozomona to continuer. Lelo bozo bima na royaume. Royaume po bozo tala papa elinzeza. Atana musuni lokola bino, azane kitoko te, azana iba be, ayobolo bate, makamuna enyo seza lukuta. Mais na ibisa bino, toza déjà na 14e année depuis na botame na mama Mvwemba Marie. Oyo pe tokoko benga e Sainte Marie. Je vous dis la vérité. Maman Mvwemba. Hein? Depuis nazana maman Mvwemba. Ajo bino bozo tianga eza 68, bientôt nazo kende 69. Mais bo ignoraka
âge à ministère, ils ont 85 ans. Vous ignorez ça. Vous n'avez géré sur la Bible. Pour nous gérer 12 ans. Il y a gérer la Bible, Nicolo Nyonso. Apôtre, juge, Déborah, qui papa ne gère plus dans la Bible. Pour gérer les sous-soutés. Oya oyambayo. Oya oyambayo te italien en Zambelaye. Nani wana koko gérer pendant 12 ans. Mikolo Nyonso giraka. Bon, yebisanga, mitema na bino zandengene. Bino bokanisi nazo flatter bino. Lere ya ko flatter za le sous-souté. Mawa ezakaka mukolango ekozala bisengo na mawa. Pourtant oyo zu na royaume ndeko nanga to mwana nanga. Tango yo zu na royaume oso komi vraiment na sommet. Oyo kokwea na yo. Ah, vraiment. O témoigner pe. Est-ce que témoignage na yo? Tango yo zo lo bango. Ozalaki motali boma, ozalaki maladi. Ba intoxiqué yo ou bien ezalaki nini? Papa Christian Elonga ozoka ngai. Oui papa. Papa nazoka. Donc on répéter le biso témoignage na yo oyo odutaki na Emmanuel. Odutaki. Olobaki pona nini naza ko blasphémer muto aza mutu na komisa ye nzambe pona nini oko répéter le biso zela nano pe oko pesa biso témoignage oyo omoni ngai me batu baza mingi te oza koloba ezali ye wana bolanda ye oko pesa biso de témoignage wana mais nazongi na nani na situation auto zanango bande konanga bosu bima na royaume pona nini eloko nini papa ili asali ya mabe eloko nini asali mabe eloko nanga ezaka bolingo nde na lingi bino bozo bomela ngai bolingo kaka solo bina lingi yo nde na sali mabe ata solo na bina mobala yo mena yebisa yo papa eli aza mobali ya liboso na mokilo fubo ya barango. Je suis le mari du Congo. Je suis le mari de tous les Congolais israélites. Amen, amen. Amen, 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 papa. Esaïe 54:4. Je suis le mari de Alex. Alex Bondele. Ezalami ba papa nanga. Papa nanga ba passer naza mubali na bino. Amen. Amen, Sa Majesté. Nde yango nozomona likambo yo nasali bino nini ya mabe. Vous oubliez ça. Mais vous oubliez pas que vous me jugez parce que je porte un corps. Mais en vérité, je ne porte pas un corps, je suis l'esprit de Dieu. Amen. Amen. Vous touchez comme vous voulez. C'est la vérité. Vous voulez. Donc, et là, comment kaka, na monique bosakani na mingi parce que je suis trop humble. Na gangela kabinote, na yamba kabino na bapel na bino, na sala kabino bolingi, na sala trop humble, je fais que rire. Na silika na binote nde na koma zoba na bino yango na nzambe ayo loba likambo ya bête pona nini bozo kende pa ya bête wazana ye muke bête azane loko nini qui est bête tolobi bête aza dragon awe pa na moni dragon bala buni na ndako na yawo na ko kende na toilette na fond la toilette dragon tala nani ngando ya munene wazana ba forme bele. Banyoka, il ne faut même pas dire. Yamana na yebisaka bino. Soki ngai nazalaki ya bango, Satana. Comment babundisaka ngai? Comment bango balingaka ngai te? Soki naza ya bango. Faut poser la question, c'est simple. Osomona. Nde yamona nde nazoloba bête. Aza déjà na kati ya loboko ya papa nanga. Aza muke. Donc, pourquoi tu as une image ya puku? Pour on a na chambre mona bapuku le nyoso bapuku mo normalité
osaka bona mbeto moni bapuku bazo tambola tambola na bio no de ona zama ba ke baza bapuku bête nazo komona ba souris nazo tchaba ko moto nazo komona ba souris même matin na professeur bakana tanga sala ki prière na ye e bibisi ba souris na ndako na ye ba souris ba meme ba bisaka foto bima pour prière wana za sombo trop osomona bomona teke pona zo seka bomona teke pona solo bangona zo seka me boyebi kando eza na papa na ngai te nazo ebisa bino boyebi kanda o eza na papa na ngai te pona biloko bino bozo kokokima royaume vous-même vous allez pleurer ko plaire oyo ekozala na suka te osomona boza ko exagérer beaucoup ko témoigner yo moko bayambi yo te tango baya ko yamba yo yo ko tia piège likambu te nzambe aza na contrôle ya nyonso nzambe nde yango wana nzambe ayo opesa biso message tango na botamaki alobaki na papa mobokoli na ngai alobaki na papa mobokoli na ngai bondima makambo nyonso oyo bazoloba mpona mwana oyo il faut croire ça bondima makambo nyonso oyo bayebisi bino mpona mwana oyo bino bo renverser yango mpona zolinga bino na viole bino en tout cas nzambe akosala jugement nango mais ce que je demande Dieu pardonne mais nzambe akosala jugement nango po alakisa ki ye Emmanuel ozomona soki nzambe akoko touche biloko akoki kotouche te po bino bozolala pongi trop bozolala pongi trop na bamisusu babima nzambe papa na nga azolakisa ngaki me bazotonga yo trop il t'insulte il parle n'importe quoi pour na yo eza mawa trop quelqu'un qui a été musulman 30 ans ayebi ne kutu makambo nayebaki nzambe avant l'âge de 30 ans combien de témoignages oyo toyoki na royaume oyo boyebisanga homme de Dieu nini wana oyo sazwa combien de témoignages soki ezali kaka témoignage te bino bomonaka ngai nazovivre na bino naye naloba eloko moko tamba oza wana tamba fongola micro tamba kiyamba na continue to continue na prophétie nde yango na toyoki ntina ya bench lelo bato ebele baza ko admire bench lelo oyo nyonso bozokende na babete boyebaka bien ke boza perdi je dis ça je répète na ba église nyonso na mokili il n'y a qu'un royaume qui existe aujourd'hui pour la parole de la divinité en haut en bas la divinité de Alpha et l'Oméga, le commencement qui est la vie, le commencement qui est la fin. Tolobaka Alpha et l'Oméga, le commencement et la fin. Mais aujourd'hui, le commencement qui est la vie, le commencement qui est la fin. Et changer tes mains, et ça conclut. Et ça conclut. En réalité, en vérité, Jésus-Christ est sauveur. Serment oyo et yoko pesa réalité de la vérité. Jésus devient réel. Réel comment? En autorité suprême du royaume de Dieu sur la terre. Le roi des rois. Vérité roi des rois le loko monana. Na likolo partout na mokilo. Jésus-Christ de Nazareth. Jésus-Christ de Nazareth. Il devient réel aujourd'hui. En son corps physique. Et par l'Esprit de Dieu, lui qui est l'Esprit, qui est Dieu, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, a commis réel. Tous ceux qui vivent na bandoto, tu peux pas yeba qui était tant wazalaki, image à Yesu zawaki. Bon donc c'est biso Yesu nenga zalaki en vérité. Boye bisa biso Yesu nenga zalaki na ba disciples boye bisa biso. Le même Jésus qui est le même Jésus, il est revenu avec la même force. Le même corps, la vérité du corps physique de Jésus-Christ.
qui est la troisième personne en Dieu et qui est l'esprit de l'éternité. Vous connaissez attention, vous critiquer. Critiquez comme vous voulez. Bon, tu comprendre bien, na critiquer l'église, mais vous voyez, l'église. Cherchez le royaume de la vérité. Le royaume n'a pas de distance entre l'homme et le royaume. Il n'y a pas de distance. Cherchez le royaume et vous trouverez le royaume. Parce que le royaume est parmi vous. Qui est Dieu? C'est pour cela que le royaume est venu nous enseigner d'abord. Qui est Dieu? Nzambe azali nani? Nzambe azali oyo azali je suis, qui existe. Et qui est celui qui existe? Azali nani? Akomi réel, celui qui existe, il devient réel, absolument réel et véritable Dieu. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Toleki, toza na suspect koloba. Nazai koloba, toza siko na toke na prophétie lundi, mardi le 21 juin 2022 à 8h56 heure du matin. Nzambe alobi, Nzambe atindi David Emmanuel Elinzeza azala motu yamabele. Donc tête yamabele. Na répété. Nzambe alobi, Nzambe atindi David Emmanuel Elinzeza azala motu yamabele. Azala tête. Mbona Yesu. Amen. Kembo na Nzambe. Amen, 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 amen. Kembo na Yesu. Prophétie Oyo, et yele libiso, si je ne me trompe pas, et yele libiso 2 fois, ou bien plus. Tango yele langa liboso, tango na zana na ba cinéma ya, na ba 2009, peut-être 2013. Angelo Abimela Kingaye, alobi nanga yo ozali mutu na mabele, na likolo oza leader spirituel na likolo. Oza leader spirituel na likolo. Pour épreuve, ndeko moko toza ko sambela na ye pe na koloba kombo te, parce que babima na bango na royaume. Nzambe alakisi eloko boye, likambo munena boye. Bumutu eza trop sale, eza bien te. Yangona Yesu alobaki, la chair ne sert à rien. Nzote sala ke loko te. C'est l'esprit qui vivifie. Na yebisabino. Foto senga Nzambe mingi alongola biso na bumutu. Bumutu eza bien te. Nde yango moni pasteur Timbatango ateyaki likambo. Il y a le cœur de l'homme. Na sepelaki na mingi. Ça c'est le point par lequel que nous devrions comprendre la vérité de l'homme, qui est homme et qui est esprit. Nzamba sali mutu pense na buzoba te. Nzamba sali mutu à un niveau élevé. À un niveau élevé, on a Jésus papa nanga. Ayaki po al akota na bo moto. Pona alla ki sabatu, qui est l'homme? L'homme c'est l'image de l'Éternel. Nous vivons et nous portons l'image de Dieu que Dieu a tant aimé. C'est l'homme, yo, nazoloba. Mais vous ignorez la création. Parce que vous êtes combattus, parce qu'il y a ceci, cela, parce qu'il y a des choses qui arrivent, mais tu as posé ton cœur à un chemin à côté, à gauche, au lieu de poser ton cœur dans la vérité de la parole. Vraiment. Yangona Yesu aiki kolakisa valeur ya mutu. Dieu, quand il a créé l'homme, il a dit tout a été parfaitement fait. Alubi nyoso ekokisami malamu.
jusqu'à ce qu'il a créé l'homme. Et homme, où vous êtes? Mutu osa wapi. C'est pour cela que nous sommes intitulés à parler qui est Dieu. Dieu porte son amour, apporter son amour à l'homme qu'il a donné son image. C'est ainsi que Dieu a dit, Dieu a tant aimé le monde à cause de l'image. Dieu a tant aimé le monde à cause de l'homme possède la parole. À cause le design forme oyo nzambe apesaki na mutu. Forme oyo nzambe apesaki na mutu. Mais aujourd'hui, l'homme tombe, fait que tomber, fait que décroître. Pourquoi? Hein? Lelo Congolais ozana makila Yesu. Okome nzambe a miniature. Bozoboa kango pekaka. Na leki wana, nzambe alobi, Emmanuel Elinzeza. Aza mutu na mabele. Donc, cela veut dire, tangwango, tobandi kotala kaka ba air, na kotanga mikolo, pour ekokisama en vérité. Pour papa nanga, il est la vérité. Et demeure toujours véritable Dieu. Tolongo wana, tokei na professeur Landi, mercredi le 22 juin 2022, entre 7h et 8h, na Tongo, Nzambe alobi, na mokolo wana bakomona ndenge mwana ya Nzambe akokoma na image ya Nzambe. Bato bakomona ndenge mwana ya Nzambe akokoma na image ya Nzambe. Kembo na Yesu, Kembo na Emmanuel. Kembo na Yesu. Ngai moko na monango plus de 2 fois. Ngai moko na lobakango. Na mokolo wana bokomona nga ndenge na kokoma na lobakango deja. Na mokolo wana deja na bimona ndenge na zalia. Na bisabi na vérité. Mundele oyo nga na monaki azo tsenya makila. Ezo bima lali bazo souffrir na motema. Nalobi Nzambe pona nini mundele oyo kitoko mona kitoko. Azalaki trop jeune. Ba âge na sur 30 ans. Na pona nini mundele vraiment azo tsenya makila zo lela bo. Nzambe obi c'est toi-même. Nzambe alakisa kingai na ndenge na salaka. Okomona ebo na miso. Comment na monak elle était trop beau. Jeune. Nde na bandi ko bimisa ba makambo na mona na moko. Uyebi yango na zanga na makambo na ngala zo mona. Na fandi mundele pe afandi. Na za ko mona na za na couleur ndenge balobaka David azalaki ba mundele balobaka David azalaki lokola. Oyebi ndundu raté oya akomaka neti rouge. Rouge wana neti kitoko. Bango balobaka David azalaki ndengwa. Ozomona na mimona pe na zandengwa. Nakomaka couleur wana neti ndundu. Mais ya kitoko ya bronze lokola cuivre. Bronze. Nazo yebisa bino lelo. Est-ce que c'est na yebisa bino? Hein? Na monaka dessin ya makolo na nga soki na fandi boye. Na teni makolo na nga ndenge lali. Voilà c'est na yebisa bino. C'est terrible. Maman Mamisa na Congo amuna nga mundele tozo solo. Soki ya zalaki ya yebisa bino. Hein? Nazo solo na ye tala loboko mune. Mundele. Hein? Nde yango moni mukolo wana ekozala. Putulu ikomata. Nzamba lobi na kolobaka ba termo te. O tozoyoka na ba demo. Nzamba pekisi ngai kolobaka ba termo te. Mukolo wana ekozala kembo na Yesu terme na biso kitoko yango. Kembo na Yesu ba putulu ikomata.
C'est trop salé. Kembo na gloria na likolo. Kembo na gloria na sela mabele. Kembo na royaume à David. Alléluia, Hosanna, Gloria, Gloria. Eza gloria nzambe kitina mabele nzambe zo bengo gloria. Amen, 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 amen. Amen. Abdala ko dominer biso te. Ko continue na kombo ya gloria. To tika mote. Amen. Biso tout toza ba glorien, toza ba gloria. Alléluia. Gloria. Kembo na Zambe. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Amen, amen. Ozomona. Sikoyo na longwe wana. Toke na mercredi le 24 juin 2022 na 6h48 na Tongo. Awa nazotanga au nom de Jésus nayaki na mokili oyo pona bato mitema ebukana na ye pona bato baza malamu te me pona bato mitema ebukana nakomelaki yango mpe wana bakuti ya révélation. Donc awa lingoloba nayaki na mokili oyo pona bato oyo mitema ebukana. Donc nayaki siko nzambe répéter yango lisusu likambo oyo nayaki na mokili oyo pona bato oyo mitema ebukana na yango na ye pona bato baza malamu te na ye pona bato baza malamu te o basala ngo malamu. Mais est-ce que bato baza malamu bakoya na royaume aoya koluka nini aoluka eloko te na ye pona bango te na ye pona bato oyo mitema ebukana. Donc royaume eza esika oyo bato mitema ebukana po bazala sauvé. Partez mettre sûr que nous sommes sauvés. Na ye na mokili pona bato baza malamu na ye pona bato mitema ebukana po bazala sauvé wana foto ye bango. Donc mission na biso oyo ezali ma mission c'est pour la liberté, le droit de l'homme. Je suis la parole. Nakanisi tokomona ke bato bazokota na royaume bazozala nanu retrouver te na besoin na bango. Mais oyo baza na royaume na koyebisa bino atake omoni te ke obiki to obiki te to obi obiki mais yebaka ke oza sauvé na yebisa yo motema na yo eza sauvé. Amen. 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 nakoloba kombo ya mutu te naza mona nanga moko ta eseleki deja me namonaki nazwi motema na ye nabimisi yango na nzoto na ye motema na ye nabandi kosukola yango nazosukola yango na upi sanctifié nazosukola motema nete na bo na maboko na nga mibale nazosukola eza mawa mingi yango na nalobi Emmanuel aza sans frontière pona yeba likambo eza na kati ya litoyi na yo pona yeba mozindo na yo il est sans frontière. Nazo répéter yango ye nde aye kotala mokili na ye aye kotala yo. Nazo continuer awa ezali le 24 le 22 awa to continuer
Le droit de l'homme est exceptionnel. Awandena na chaki ete. On a anteza lelo pona komi angote na komi dati te mais zaki ya lelo pona nyosuto na zo lelo. Le droit de l'homme est exceptionnel. Ezolobela biso tozoloba droit de l'homme tant tozoba ma mission et la liberté. Le droit de l'homme, je suis la parole. Donc, on a le droit de l'homme. Le droit de l'homme, oh papa n'a pas qui boye. Na kati ya mariage, moi sinon bali baza batu mabete, baza batu malamu. Mais baza na le droit de l'homme. Cela veut dire moninga okosa, moninga okosa. Baza na vérité pendate. Ba kokosa la honnête, bien. Mais mobali ta mususu akosaka na ye mwasi mpe ta mususu alobaka na ye vérité. Mais baza na bango malamu mais ekosukela bango kaka bien te. Yango na Nzambe alobi le droit de l'homme est très important na baactivité na biso nyonso na bomoi na biso na nzoto na musuni na molimo. Nous avons besoin du droit de l'homme. Yango na papa na azoloba tu es venu pour la liberté et les droits de l'homme. Quand vous avez la liberté, il faut que tu aies le droit de l'homme. Droit de l'homme est un secours na yo, un potentiel na yo, un conseiller na yo, un instruction na yo, un modèle na yo. Oh yo ko banda kolanda nezali na Psaume 32 verset 8. C'est lui-là, c'est le droit de l'homme, qui est le même Jésus-Christ au Tozanaï. Oya lobelaka ngai boy. Oya lobaka na ngai. Oya lobaka na ngai. Alobaka pe na pino bosa batema. C'est lui-là qui est le droit de l'homme. Le droit de l'homme est puissant aussi. Bako beta yote parce que lui, il est le fort du monde. Il est l'intellectuel, l'intelligent de l'homme. Bako dominer yote parce que y a azali kolona yo, azo ko couvrir yo na ba besoin na yo nyonso. Na longwe wana le droit de l'homme est exceptionnel. Mon côté à kokani na Jésus-Christ de Nazareth. Na longwe wana alobi lisusu le droit de l'homme est excellent. Et excellent. Amen. Il est exceptionnel et il est excellent. Kimbo na Yesu. Oyo nyonso ya papa na ngai ezali ya ngai elinzeza. Oyo nyonso ya papa na ngai Jésus-Christ ezali ya ngai Emmanuel. Pona koyeba. Oyo nyonso ya papa na ngai. Oyo nyonso ya papa na ngai. Pe oyo nyonso ya ngai ezali ya papa na ngai. Oyo nyonso ya papa na ngai ezali ya ngai. Oyo nyonso pe ya ngai ezali ya papa na ngai. Kombo ya Yesu ezali monene. Guya ya Yesu ezali makasi. Kombo ya Yesu ezali ya Nzambe. Nzambe na Yesu bazali se moko. Tango Yesu akozonga mona mokili oyo. Kuya na ye etondi na kimbo. Tango Yesu akozonga na mokili oyo. Guya ya monene ekomona na mokili ye. Kombo ya Yesu ezali monene. Guya ya Yesu ezali makasi. Oh, kombo ya Yesu ezali monene. Guya ya Yesu ezali makasi. Oh, yo ya Yesu. Oh, kombo ya Yesu ezali ya Nzambe. Oh, yo ya Nzambe ezali ya Yesu. Oh, yo ya Yesu ezali ya Nzambe. Nzambe na Yesu bazali se moko. Oyo ya Yesu ezali ya Nzambe. Oyo ya Nzambe ezali ya Yesu. Nzambe na Yesu bazali moko.
Kembo na Yesu. Na wana papa langa zoloba. Oyo ezali ya Yesu, ezali ya Emmanuel. Oyo ezali ya Emmanuel, ezali ya Yesu. Pamba te Emmanuel na Yesu bazali moko. Merci beaucoup. Na longwe wana alobi susu a répété awa tolobaki yango me a répété le droit de l'homme c'est l'excellence. Le droit de l'homme c'est l'excellence. Ah Nzambe. Oyebi sa Emmanuel Jésus-Christ de Nazareth otobenga papa Jésus. Photo lingaye mingi mingi mingi. Oyo azali le droit de l'homme en excellence. En toute excellence. Dans ce bino bino moko botala yango nzamba zana bino akokisama bolingo na ye na kati na bino nyonso. Tozomona Nzambe alobi oya 3 fois na mokili. Wana zoloba na Emmanuel David Elinzeza. Oya 3 fois na mokili. Batu bazolo banaza mubange. Batu bazolo ba ajiranga. Oh, Keba, attention. Faites attention. Elinzeza n'a pas l'âge. Keba. Na ute sabino likamba mundele ya. Na ibisa likamba bogos. Nzamba loba. Mubali nini na mukila koko kona na Emmanuel? Est-ce que Emmanuel otolobelaka azanani? Bino bozo kansa Emmanuel nini ojo tolobelaka? Qu'est-ce que vous pensez? Hein? Faites attention. Faites attention. 69 ans. Mubange. Faites attention. Attention quand ça mubange. Faites attention. Comment on peut mubange? Tant on a mon qui na bimi na Congo. J'étais fier. Na bimi na Congo po bosundo lingai. Na lobi bino bozo yebate. Ke moto bino bozo sundola. Yenda sala likolo na mabele. Na bimi na nga na komi mutu ya fulu. Koma ki vie. Ozo ki bambule bele. Est-ce que bino webi moment? Est-ce que bino bozo yebango? Aza 69, aza vie. Yo kokana âge na nga ite. Faites attention. Faites attention. Yende asalaka milimo, asalaka bato na ordre ya papa na ye. Faites attention. Congo souffrir. Po ba nyokola ki Elinzeza. Po ba ndima ki yete. Le Congo a souffert aujourd'hui même. Congo yoka ki passe dans le bango clair. Congo a tant souffert. Pour na pesa ki mu Congo. Na bino bozo salangabo. Nako bima. Ma fille, Lydie. Est-ce qu'on s'allie on a kangaye? Afrique du Sud. Ma fille Lydie. Est-ce que ça kangaye? Ou bien zate lelo? Nelly Azate. Azate papa. Non. Azate papa. Azate likambute. Lydie amoni mubange moko papa moko bo négligé. Bilamba se pasuki. Bilamba e pasuka nango mubange moko boye. Lydia yoki mawa. Atongela papa na elamba. Atongela lobi oyambinga vraiment. Na kutindela yo mwana na ngai. Aza roi akosalisa yo. Kimbo na Yesu. Bona Yesu. Mwana na nga akosalisa yo azali roi na bana na ye omona bango. 10 ans après, ayo kokutana na Emmanuel David Elinzeza. Tango mona kingai na chelo boko na ye, nga na libumu na ye, na koki ko simba libumu na yo. Na solo bango bia bo critiquer. Mais ya bena kingai te. Amen. Asenga kingai. Amen. Kimbo na Yesu. Amen. Pasambeli langai. Pasambeli langa. Kimbo na Yesu konza milimo. Amen. Ayo kelo kote. Asante kelo kote. Alote kindo amoninga n'esprit. Na kacha vision na ye.
na ye na simbi libumu na ye abando lobelanga biloko bofra nga bitika nanu wana tika nanu wana na sali opération ya ba frigo so bobenga ba frigo soki nene fibron soki nene fibron opération spirituelle chirurgicale na sali pona nini na salaki opération nzamba lobi na ye okokutana na mona na ngaza roi okokutana na ye nde elembo ezalaki yango na opération elembo ezalaki yango wana ntango ye basali opération papa na bimeli ayebisi oyebi oyo nayebisaki yo mona na nga roi nde ye wana okutana na ye ezalaki opération ya pamba ezalaki elembo ezalaki kolakisa elembo likambo esalama 10 ans et yango wana faut méditer la parole. Faut méditer la parole pour comprendre qui est cet homme. Oui, mon ami Sonani. Qui? Christelle. Nandimi basala opération. J'ai accepté basala opération. Fibron, le loza bien. Exceptionnel. Nakati anesthésie. Oso prophétiser. Ça m'a raté. Anesthésie au demi-mort. Oso kufaki. Oso ko prophétiser. Toza nango. Maman Simeon azoyoka mwana za nakati anesthésie. Azolo ba prophétie. Et koko sala mate. Akokolo ba bilobele makambo moko zanga zanga tina. Soke alamuki. Mais azolo ba prophétie. Ngai nde sena kufa na ngai kala na nyokwa mi makambo eza ya raisonnement nde sena kufa na ngai kala nde nazalaka lisusu te nalingaka yo mingi papa na ngai Eli nalingaka yo mingi. Christelle aza témoin munene ya royaume. Christelle akosala buzoba bamusu bazosala te soki Christelle aza na oyo kata mungongo na ye ozomona Christelle akosala buzoba wana te mutu azo témoigner na kati ya anesthésie nde na kufa na ngai kala. Cet enfant souffre beaucoup. Yango na nzamba lobi ya mwana wana aza avec azomona te azomona te aza avec aimiyebi te aza nani. Christelle aza mutu munene ozomona nde yango wana nyonso topesi lokumu na nzambe nyonso topesi nguya na nzambe nde yango nomoni bana nzambe toke na témoignage ya papa Elonga po to clôture wana tozongisa eloko epa mama juge tozongisa liloba epa ya mama juge nde yango wana nde nauti oloba nayaki 3 fois na mokili papa Elonga neti kutu ayebaki lelo ntango solo na nga atuni nga nani nga natuna yo question oyaki 3 fois mais oyaki ndenge nini na répondaki mais na opesa pe bino réponse na ya Joseph na lobaki na ya nzambe aza lisu moko na ya Joseph na ya Jean-Baptiste Jésus alobaki Jean-Baptiste alobaki Eli azali awa na mabele Jean-Baptiste azalaki mutu normal mais na kati na ye azalaki na esprit ya Eli. C'est là où j'étais venu. Et puis Eli mususu na zoloba troisième Eli c'est qui? Oyo boyebi ayeki kosenga bino lipa alia c'est celui-là oyo ayaki asengi lipa mama alobi na ye lipa kaka moko na tikali nango soki na lie ngai na mona na ngai na kokufa esprit de mort ekoteki déjà na ndako na ye pour la mort ya mwana déjà s'est manifesté mais Elia ke noko la musa mwana alors ye wana Eli oyo azongaki na moto akufaki te azongi. C'est celui qui vous parle maintenant. C'est celui qui vous parle.
Amen. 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 Kimbo na Yesu. Amen. Amen. Kembo na Nzambe. Amen. Kimbo na Yesu. Et puis Eli oya zoloba na bino sikoyo. Yende mutu aye kokokisa. Eli lama tasabani. Amen. Yende mutu aye ko accomplir. Kembo na Yesu. Alors nde yango na réponse Amen. ya mona na biso papa na biso Elonga apôtre Elonga okoki kopesa biso témoignage oyo tolingi to répéter lisusu po foi na yo ezalaki kolingana ningana. Donc pesa biso témoignage na yo papa. Merci beaucoup. Merci mon Seigneur et mon Dieu. Merci bandeko na ngai pe bana na Nzambe na kati na royaume. Ezali ngai Christian Elonga nalingi na témoigner lisusu na makambo Nzambe alakisanga eza ebele mais oyo ezali pe na tina mpona bato oyo mosusu bazali koyeba te ki ye papa Eli Nzeza. Tango na koti na royaume nazali kolanda mais moment moko yaki kokoma ko s'accentuer ke papa azali Nzambe. Banjembe komi koyembama Eli Nzeza ye kopesa bomoi Eli Nzeza ye ngai pe nazalaki stomake na ninganaki pe nazalaki komituna mais bato ndenge nini bakomi koloba papa Eli Nzeza aza Nzambe ndenge nini aza Nzambe oyo ekomaka mosusu nsima na yango mokolo mosusu ngai nalobi Nzambe vraiment nalingi nakokisa ye na mutu Seigneur sikona kosala ndenge nini ngai nalingi nazala awa mais déjà ekomi kosala neti ederange ngai koma na kobanda kotalaka mutu boye me bazoloba na ye nde Nzambe ifa ndenge nini nakosala mpona kokosepare ye par rapport na Nzambe mpona pesa Nzambe gloire na ye papa Eli pe en tant que mutu napesa ye ya ye. Bandeko na ngai bino boza na kati na royaume pe oyo baza libanda ya royaume bao bazali kolanda biso ntango mosusu na mosika na meditaki yango te na pensaki na yango te mbala moko esprit ezoloba na ngai nazoyoka ezoloba na ngai ke il est impossible terme wana kutu ya impossible na meditaki kutu yango ata moke te alobi na ngai il est impossible. C'est-à-dire qu'il est impossible de séparer papa Eli Nzeza na Nzambe. Ayeko bakisa. N'est-il pas écrit celui qui m'a vu a vu le Père. Moi et le Père, nous sommes un. Bandeko. Tango elobami na nga na kati na ngai mbala moko na lobi oui. Donc désormais papa Eli aza Nzambe pe na kosimba yango boye. Na simba yango ti lelo boye na ninga naka c'est vrai naza mutu mais na lobi ngai na kozonga simate parce que tant que nga na meditaki makambo wana te ke yaki koloba mela ngai na meditaki yango te na tikala na yango nde eza vérité pe na kangama na yango ti na mokolo na lelo oyo ata na niokwami na kotala na nzoto ata na niokwami pasi na ngai na lobaka te ezali ye ezali kaka ye Nzambe nakoki kozonga nsima te oyo mosusu ya nauti kozwa kala mingi te oyo nasili pe koloba yango na kati na biso bandeko na kati na royaume na se retrouvaki dans le vide comme ça nazalaki vraiment l'air esika nazalaki nayebaki te ezalaki wapi me nazalaki mpe likolo ko moto azali kotala namoni papa Eli Nzeza komona ye boye même soki ezalaki ke nayoka mongongo nalingaki nayeba parce que nayokaka ye déjà ebele oyo alakisa ngai ya koyoka namoni azali kotambola azali koloba na bato mais bato bazalaki kotala ye bien te bato bazali kokipe ye te de part et d'autre ye azalaki na katikati ya nzela ngambo gauche ngambo na droite bato tout autour ya nzela batelemaki na pembeni ya nzela azali koloba na bango mais bazali kokipe ye te azali kopusa na ti nzela ngo pe epesa virage na droite boy azo vire na nzela ndenge ezalaki azoloba na bato mais bato bazali ko donc inaperçu bato vraiment bazali kolanda ye te ngai place nazalaki nazotala nyonso
mbala moko place nazalaki na bandi koganga boyoka ye bolanda ye oyo Yesu Kristu Yesu aye ndenge bozali komona wana ye oyo ndenge kaka lobaki ke ana ekomama bona verset na bimisaki te me maloba oyo bimaki na munoko na nga na ye kolanda ngo eza na verset ya acte 15-16 verset 16 na bandi koloba ye wana ndenge alobaki après cela je reviendrai je relèverai de sa chute la tente de David et j'en réparerai les ruines ye wana boyoka Yesu ye wana boyamba ye me mungongo na ngai ezalaki bloqué ezobima te nalobi me mpona nini mungongo ezobloqué nga boye mpona nini ezobloqué na se kanga na ngai na motema nazoloba na bundani natali siko papa bien ndenge azalaki na suki ezalaki ebele suki crépi donc ezalaki na eloko moko te ke koya tire bato bamona ke ye wana bandeko mutu moko te me di fete nga na yebaki ke eza ye wana nazo continue koganga malgré ndenge namonaki suki na ye ndenge ezalaki ntango natali suki na ye mongongo na ngai eyaki kofongwama nde na bandi sikoyo koganga kaka kocontinue koganga bolanda ye wana Yesu aye ye oyo aye ndenge alobaki après cela je reviendrai je relèverai de sa chute la tente de David et je réparerai les ruines ye oyo Yesu aye bolanda ye tango mongongo na ngai efongwamaki bato pe oyo bazalaki kote papa autaki babandi kopusana nde babandi kolanda ye kote ye azalaki babandi kodeplace mpona kolanda ye na kati na ngai bandi koloba omoni ndenge babandaki kolanda Yesu ntango azalaki koteyaka nde boye na kati na ngai ezalaki koloba na nga bongo ntina moni bato babandi kodeplace mpe babandi kolanda ye me bandeko na ndenge azalaki wana soki nzambe afongoli yo miso te okoyeba te parce que azalaki na eloko moko te neti fu suki ebele crépi neti kaka vraiment okoki kosala attention te ke eza ye rien yango wana bandeko na ngai bino bato bozolanda ngai oyo tobimisaka boye mpona kotemoye ezali mpona kolendisa oyo ya biso tozwa moko na moko mpe na baoyo bazwa nano te bayoka parce ke exemple moko nako kopesa bino soki totali baoyo bakutanaki na Yesu na chemin de Maus eyelaki nga mpe na bapense ke na chemin de Maus bazalaki kobeta lisolo na bango sans ke bayeba ye mais pourquoi bayebaki te meme bango moko kutu soki otali na tangi yango komona balobaki me comment aza kotambola na biso tosolo na ye mpe molai me tocomprendre te ke eza ye mais ye moko nzambe na bonzambe ne parce qu'il se cache c'est un Dieu qui se cache tango abimisaki akataki lipa apesaki bango miso na bango efungwama mpe bamoni mbala moko abungi me na bino bandeko oyo bazwaki maloba wana bakose contredire me bango bamoni oyo amoni te ye moto akodevie yo mpo te yo obima na royaume parce que bato oyo bamonaki na bango te bazoconvaincre yo eza ndakisa lokola baoyo wana mpe bamonaki il faut bacontinue kotémoigner parce qu'ils ont vu me bato oyo mosusu oyo bakomemela liloba bamonaki te me bango il faut bacontinue kotémoigner yango wana bandeko na ngai nde nazali koloba na bino na ndenge papa apesi nga susu mongongo permission nakoka kotelema liboso na bino botala ye na nzoto te c'est un Dieu qui se cache ezali ye oyo créateur des cieux et de la terre aye na ye na ndenge ya makomi na ndenge ya mabongisi na ye aye na ye asalaka ye moko oyo alingi toyebi ntango aliaki gato oyo Abraham alambaki ntango akutanaka na Sara mutu na nzoto me lelo aye tozali kondima te bato baza kokroire te ebele meme nga moko ndenge naza boye banda kala ntango na apa peut-être nakota na royaume nazalaki koyoka ke nazala kondimela ke Jésus-Christ edie que Jésus-Christ est Dieu, mais tant que na nzoto boye, ekomi koningisa biso, mais il faut tenir ferme na o nzamba chaki kati na o ya lobaki na o yo monaki. Papa aussi ici. Oui papa, merci beaucoup na souki. Alors, on a zong selio maloba papa na kombo. Sona yeki. Amen, amen. Kembo na Yesu.
Amen. Alors, Hallelujah, hallelujah. sona eke. Kembo na Yesu. Amen, Kembo na amen, Yesu. amen. Kembo na Hosanna, Yesu. Hosanna, Hallelujah. Hallelujah. Alléluia. Kembo, Hosanna. Kembo, Kembo. véritable Kembo Dieu. na Bon, Yesu. En réalité, en nakanisi vérité, il est Dieu. shalom shalom. Shalom, shalom. Nakanisi to Shalom, Shalom, papa. papa. Shalom. alokozoka ngai. Amen, Amen. papa. Amen, papa. Amen. Alors, alléluia. Amen, papa. Amen, papa. Amen. Tozoyo Amen. kayo. Amen. Papa elongo osisaki déjà. Oui, papa. Nasuki wana. Merci, merci, papa, pour na opesanga maloba. Merci. Amen, amen, amen. Bon, sikoyo toyoki papa elonga ndenge alobi tozalaka na kimia elongo na kokoloba. Elongo monaki naloba awa nzambe arépondre nga na place na bino boyebi eza nini na nga naloba esala bino pasi te nzambe alobi osala bino pasi te po aza na bino. Amen. Kembo na Yesu. Amen. Kembo na Yesu. balobi ekosala bino pasi te mpona makambo ezoleka na royaume bakomba oyo ezoya ekosala bino pasi te bino kutu bozozwa kutu bamapamboli ya minene donc tozala toujours na esengo wana ngai naza na esengo wana nga nayebisa bino ntango nga bato basala nga bapersekitaka ngai oyebi nini ezala ye diable ntango apersekitaka nga bapesa nga nde mapamboli lelo nzambe aye komatisa ngai naza mwana liboso ya nzambe apartir ya babiloko wana donc bazomatisa nga bazopesa nga nde mapamboli sanke bayeba ntango bazopersekite yo nzambe azotombola yo c'est ça po nzambe alingaka bato bayina bato te nzambe alingaka eloko na te nzambe alingaka bolingo mais soki bato bazomanifeste bolingo te na bato bafandi na royaume bambula ebele bazomanifeste amour te nazoyebisa bino ndenge na kolinga bino ekochange forme na ngai te ekochange te nakokontinue kolinga bino ndenge nalingaka bino mais toyebaka bien makambo tozosala préjudice eza wana nzambe azokoma baangelu na ye bazonote ata tolobi tokende na baeglise mosusu kuna la bete aza wana nasoloba soki nzambe alobi makambo ya la bete eningi oloba nini parce azomona epai ya bazokende na ye bete na bango baza kaka na kati ya loboko ya nzambe yango tomoni lelo papa elonga nayebisaki yango te papa elonga nayebisaki yango na bino azomona loboko ya nzambe ya gauche ya droite te bete aza na katikati ozomona bon tokopesa remerciement na nzambe na remercie mpe bino mpona ndenge ya assistance participation na bino bolingo na bino patience oyo nyonso to bosali eza vraiment kembo na nzambe na biso kembo na gloria na likolo na gloria na mabele na ndako ya David toza ba gloria mama na ngai sacré oza gloria oza kembo esekoti na kati ya biso baafricaine nzambe azwi gloire na ye apesi yango na biso bana na ye totonda kembo yango na tolobaka kembo na Yesu. Merci mingi nakanisi eloko niso na koloba awa témoignage ezalaki na moto atémoigné tozotuna eske ezalaki na motu ta mosusu interruption esali biso edérange mwa moke eske toza na moto mwana nzambe alingaki atémoigné to nini soki eza te tokozongisa parole na biso na epai ya mama juge Deborah apôtre ya nzambe a conduire biso na fin ya prière. Ok mama napesi liloba. Merci beaucoup. Amen. Merci papa kopesa ngai liloba. Merci na bolingo na oyo eza na suka te. Merci na bilei kitoko oyo touti kolia na ngonga oyo. Merci lokumu na nkembo ezonga kati na maboko na yo. Bana nzambe touti koyoka maloba ya kitoko. Iloba oyo ezali ye moko Yesu Masiya.
esengo na mitema. Papa apesi biso titre na biso ya mokolo ya lelo ezalaki ete Nzambe alobi bête ezali moke. Eloko nini tokozwa na bête? Bête ezali nini? Pe elobi nini? Boyoka vérité. Papa talisi biso na lolenge ete boye liboso totangi nanu na Bible na Apocalypse 13:14 na lolenge identifier bête ndenge azali na makambo na ye ndenge asalaka na Apocalypse 10. Apocalypse 13:1-4. Pe papa azotalisa biso na lolenge oyo ete Nzambe a réduire bête akomi moke. Akomi moke. Seigneur alobi emprisonnement ya bête bato bakomona yango. Papa atalisi biso lolenge bête akoti na loboko ya Nzambe. Loboko ya Nzambe kangi souris me abomi ete. Yango wana Nzambe azoloba ndenge nini bozali kokende epai ya bête oyo ezali moke. Bien-aimé, bête azali moke. Bato bazokende kaka epai ya bête mpona nini? Tozobima na royaume pourquoi? Tozwa na royaume toye na ba révélation. Mais oye na royaume, otiki royaume, obimi, ozonge lisusu epai ya ba bête. Yom tozalaki epai les rois des rois. Yom tozalaki mwana ya les rois des rois. Ozali pe roi. Mais otiki position na ya roi. Ozongeli bête oyo azali moke. Oyo azali kutata na valeur moko te. Oyo azali kutata na eloko moko te. Mais ozongeli bête. Yango wana papa azotalisa biso vraiment. Pona nini tozolanda bête. Pe papa talisi biso bête azali nyama. Bête azali nyama. Il faut toyeba tango bête akendeki na jardin d'Éden. Abimaki na forme ya nyama. Nyoka. Yende akendeki kotante Adana Ève na jardin d'Éden. Comment se fait-il nyama akoma ko conduire mutu? Eza chose impossible. Mais bato bazokomisa ngo possible. Pourquoi? Pourquoi bazolanda bête o azana ye nyama? Akumba bango. Mais yo zolanda nyama. Yo pozano kaka nyama. Omi longwe na place ya bomoto. Okomi nyama. Vraiment tozongisa makanisi ya bomoto. Tolanda Nzambe o azali monene. Tolanda Nzambe o asala nyonso kati na nyonso. Nzambe alobi ete batu bakanisaka bakimaka loboko na ye. Me biso nyonso toza na kati ya loboko ya Nzambe. Toza na kati ya loboko ya Nzambe. Yango wana toyeba kosusu liloba ya Nzambe. Il faut toyeba bête azali moke me to sosola. Biso tozali likolo ya bête. Okoki ko écraser bête. Nzambe aleki na nyonso. Nzambe aleki bête na musika. Yende mtasala bête wana. Bête aza na eloko moko pamba. Yango na bana Nzambe. Totika kobima na royaume. Toyoki témoignage ya papa na biso elonga. Papa na biso elonga pesi biso témoignage moko ya munene. Pe biso losu toza na kati na royaume toza na témoignage ya munene. Toyebi papa Emmanuel David Elinzeza azali nani? Azali le roi des rois. Azali o asali nyonso kati na nyonso. Bien-aimé. Yango wana tokangama na royaume. Tozala fidèle na royaume. Papa talisaki biso alobaki ete tozala baveugle te. Alobaki aveugle bazali batu oyo bazali na position te. Mais biso na kati na royaume tozali na position. Toyebi royaume ezali nini? Toyeko sani na kati na royaume. Toyaka kaka tozwa royaume ezali personnalité ya Nzambe ndenge papa alobaki na biso. Royaume ezali personnalité ya Jésus-Christ de Nazareth. Tozwa royaume na personnalité na biso moko te. Yango na vuma bana Nzambe na koloba mingi te.
Papa asi apesi biso vraiment ba conseil oyo esengeli photo landa, oyo esengeli photo tosa, toyeba ke bete aza na eloko moko te. Aza eloko moko te, aza mokie penza mokie. Tala kaka sikoyo loboko ya Nzambe ekangi bete. Na kati ya loboko wana azomona na sikoyo ndenge nini. Azokoka kuta ta kobouge mutu na ye te. Bongo yo mutu vraiment oyo Nzambe asali vraiment na forme na ye. Ozolanda bete oyo aza neka eloko pamba. Toyeba kososola, tozala baveugle te. Merci. Na koleka kopesa liloba na ngai epai ya Pasteur Bagana. Pasteur Bagana akoyeba kokumba biso na losambo poto pema na mokolo ya lelo. Pasteur Bagana akosala Sainte na kombo ya Emmanuel David Elinzeza na pesi yo liloba. Pasteur Bagana. Amen.